Bonjour Bande Konanga, les sœurs et frères en Christ dans le monde entier, naïe lissusu pour na copier sabino témoignage troisième partie ndenge to lobaki ke to banda ko bima pour na copier sabino par rapport à ndenge nzambe akoyeba ko kosunga biso. Donc na pamboli bino nyonso o boza ko soutenir biso, en tout cas basale ya nzambe ba serviteur nyonso ba servante bana na nga nyonso partout dans le monde ba bazo benga pona koyeba nzambe apambola bino na kombo na Yesu pona soutien na bino spirituel physique nyonso bozo sala. Donc na benga mi na kombo ya prophétesse Deborah Fistine Kimia na ye pona ko témoigner puissance ya nzambe oyo nzambe asali na kati na vie na nga. Na lobakete nazo témoigner trois parties, naza kaka na première partie oeza première maison, la maison de mon père et l'église. Donc na akikosuka na place oyo na lobakete tant on a koti une église, na tant on azaki na âge déjà na zonga lisusu na âge ya 8 ans et sika ba kendeki kotianga na mai na kindu ya mai ya Kaponzo. Na komaki kolota esprit moko boizaki koyela nga na butu, donc koye pa na te mazako leka na balabala na biso eza sans forme eza ina mutu na maboko te e na kati ya mai wana ya Kaponzo ezaki nazoka biloko bato bazobeta nde bato babetaka ba mai pou. Donc esalaki presque à peu près ba 2 mois 3 mois esprit wana ezali soki komi na balabala na biso place na zalaki omone keyi ti na 3e 4e ndako après ebungi. Bien aimé eloko na ngina loba tango toyaka na nzambe il faut kozala na mutu moko oyo kozala lokola référence, parce que ngata onaki na nzambe nazaki na référence ya mosala nzambe ba bengi mama Georgine Libambu ye mutu penza mwasi ya liboso na monaki na musala nzambe tango na monaki etushanga mingi na lobaka vraiment nzambe azosala na basi e deuxième personne ezalaki mamolangi na lobaka toujours mamolangi ayebi nga te nga mutu nayebi mamolangi mpo na monaka ye témoignage ya mama wana etikala nga na matoi a chaque fois azoloba ke biso batetela toza na besprit oyo eza guerrier. Témoignage na ya koloba panda 8 ans lukaki nzambe ti nzambe amimonisaki nazali toujours na matoi na nga koyoka kombo ya mama na mungongo ya mama na yango epesa nga lokola référence, parce que tant oza pe na référence ya mutu moko boya mona pasi azwi donc victoire eza malam oza ko se fixer na témoignage na ye et salaki que tant on a komi na kati na mboka oyo na kontina ki na CFMC bato mingi baposanga question papa Jack wana na zolo bazanani eza Jack Boketu aza na promotion David asala ka deliverance na CFMC po eza musala nzambe o nyoso ya malamu na kutanga bakombo na bango te makombo na bango meme soki nazali susu neglize wana te naza wana kaka pona lokumu na nzambe naza pona neglize te tango ye papa Jack aye kolonga na CFMC nazaki susu na muta kosunga ngate. Et à ce moment, le Seigneur me dit, na longwa na CFMC, na longwa ki te poza ki problème ou quoi que ce soit, na kende ki na MFM. Toujours na kati ya délivrance ya koluka délivrance. Na kati na ba jeûne et prière. Bien aimé, na kati ya délivrance, eloko esala ka délivrance, eza koza na crête ya nzambe, eza très important parce que ozo kota na kamoko boya bato oyebite. Et kawana il faut za na sanctification za na crête ya nzambe. Quel que soit le temps l'année où nzambe ko décider yo ko ka ko délivrer oza délivrer, il faut koza na patience. Na keneki na MFM tant on a commis na MFM na likaki ba délivrance bien aimé serpent wana zaki toujours konyo kolanga mais mutu moko azoka kozwa révélation ya serpent wana te nga moko nazoko kozwa révélation ya serpent wana te et na lingena tali selo ko moko na kati na maison ya père donc première maison baza na esprit na bango ya coutume baza na ba ponini ba héritage o ba pesaka mwana na mwana lingena pesa exemple bakolo bake na famille o batu bakobala te c'est-à-dire bino nyonso bokoza soit bandumba soit boza ba deuxième bureau comme na lobaki soit muto ya bali
bako vivre na mobali to na mwasi na etango mulaite omona mobali akufi ya tikali kaka na point wana ya célibataire na kati na premier maison eza esika oyo bino basi nyonso bokobala te boko koka ko porter atoza na premier bureau moko porter kombo ya mobali na yo te parce que il faut tika na kombo ya tata na yo po kombo wana po ekoka kosala misana kati na yo okoporte kombo ya mobali na yo te parce que papa na yo deja aza mari de nuit na yo donc asia bala yo akolinga mobali mususu abala yo te donc muto ya ko se retrouver na place wana atal na maison de père premier maison papa baza na héritage na bango mususu soit eza na famille wana omona bana nyoso bizengi baza na mwana moko yo famille na famille ata mutu moko fa bota soit mwana za mongol soit mwana za na ss soit mwana za na problème moko boye vraiment ya santé eza mwana oya utaka na ténèbres parce que eza ben sexe ça le makawana papa azo coucher na bana na ye nyoso na butu c'est-à-dire eza ba malédiction moko boye eza na kati ya famille na kati ya famille wana batele misaka soit mutu moko oye sengeli ba pesa ye kodia oye banga ba kongo ba lobaka me biso batete ato yebi yango te mais omona ka batele misi mutu moko boye toza na kombo te ba otele misaka mutu moko boye oye ifa sunga famille mobimba mbongo esilaka te asala te mbongo esilaka te donc mbongo ezobotama parce que ye mutu asimbi nzungu ya famille pona héritage ya malédiction parce que pona bango eza bénédiction mais pona biso eza malédiction na kati ya famille wana eza oyo ba pesaka batu peut-être basi omona boza basi kitoko mobali pa bali yo bien mais munoko donc soko fingi mobali donc yo moko donc moyen te pona mobali kaka tika yo eza ba makambo mwa ebele bien aimé à la longue Seigneur a causé à biso grâce pour na banda ko fongolelo ko moko na moko et papa nanga nazo témoigner za papa nanga eza papa mututi eza papa nanga mutasalanga makambwana na tango nazaki mwana muke na yebaki te je pense ba kufisa ki bana misato leki moko na sima leki mibale ya mwasi na ya mobali na yaya moko mais yaya wana zaki tellement kitoko que papa c'est quoi monaki que ce qui moi si wana yaya nanga wana soka tikali na monde oyo akobala c'est quoi aboya ki ko sangisa ena mobali mususu wana za révélation nzamba hi ko la ki sanga na kati ya chambre ya papa nanga nde aboma ki yaya na biso wana po akoma femme de nuit na ye na mobimba mobimba ezate ke abala po za na mobali mususu donc na kati ya chambre wana ya papa nde zambala kisakinga na serpent wana donc azaki na basi mwasi ya butu ya grande sœur na biso ya boma mpo na misala na ye kende donc po na lingaki na zonga mwa muke po na ko éclaircir etango na zongi sikoyo na komi na poto na ke na MFM na banzo luka ba délivrance bien aimé ba jeune et prière na beta 7 jours na kopesa ba nombre ya 7 jours te na beta 3 jours na kopesa ba nombre ya 3 jours te po koma ki neti mai ya komela ponanga nyonso wana bien aimé na zao luka nzambe na kati ya koluka nzambe il faut kozala na perseverance na foi na patience kotanga bible mingi kozala na écoute ya saint esprit na kati ya koluka longi ya nzambe il faut kozala mutu ya ko gêner mingi na lobite ko gêner le kolanga mais faut za toujours na tendance ya ko gêner et loko oyo nzamba ya ki ko révéler nga lisusu eza il faut ko kota na kati ya repentance totale vraiment dans la profondeur pona nzambe abimisa na kati ya nzungu wana na MFM na continue na nduka ka nzambe jusqu'à ce que koma ki vraiment na oye beloko ko sala te baye ko pesa nga invitation moko boya passer ya Côte d'Ivoire ba bi asala ka séminaire na vi na nga ya prière na leka mingi na ba retraite séminaire moi muke bon
ba conférence mbani na kenda mingi te parce que na mona na za mona ngone tina ko donc pona nga na za ki ko vanda mingi mingi na retraite et vi na nga eza développer plus na retraite tant on a commis pas papa wana na 2003 na commis to koti retraite tant to koti retraite to koma ki presque na suka na samedi fa to bima dimanche pasteur wana aye abanzo bonda nzambe nzamba ta ici na salle qui a une servante de Dieu Zamba pesi identité nanga. Abandi a sengi a lobi lo kwana bobatu msusu baye ba baya ki au moins 15 personnes e ba fuka mena a yusi bango. Non, message on a zui, bino pe boza ba servante de Dieu, mais mouto na zo lo baza awati. Pasteur Kojo, direct docteur Kojo a loba nzambe soki mwasi wana ebi ke mwasi wana za na sal, na lingo longo la makolo na esi kaza, ome maeti liboso nanga. Nzambe ti lelo na yeba rate koma na koma liboso na ye, en tout cas na koma liboso na ye, tango na fuka mi abandi ko deklara ye bisanga ke tu as une grande ministère, mais na zo mona komba eza ya makasi liboso na yo. E nzambe akotika yo te na komba wana, parce que après komba wana nde yo ko tato la mone na nzambe. Et le koana, je peux rien faire, atan na bondeli fwe ko kisama, parce que eza ainsi dit l'Éternel. Amen. Donc na sali que na banti ko bonda to banzo bondela moi si na pas za kwa na te moi si na za ki esa prophétesse Rosely après tango prophétesse moi si na aye azala ki kutu te tango na ni docteur azaki ko prophétiser ponanga moi si wana auti place azala ki akomi kote nanga bandi ko bonda bitiye servant de Dieu il faut ko banda ko parler en langue parce que parler en langue na yo eza na babilo ko ko banda ko déclarer au monde des ténèbres ba ko comprendre te e ko za babilo ko ya makasi abandi ko bonde la j'ai pris et sika o nazwa ki baptême du Saint-Esprit. Tant on a vu baptême du Saint-Esprit, bien-aimé, comme Messika Nazala qui cause ou enseignement, ba linga te mutu azwa a parler en langue, na koma na ndako na senga na nzambe na kota na prier à 3 jours. Comme on dit, l'ignorance tue. Na binzambe longolanga parce que nga na yebi ke koloba langue eza ba démon. Et nga na zo luka délivrance, na on a vu délivrance te na loba langue comment? Bien-aimé, comment qui moment na komi ko bundana Saint-Esprit, c'était pas que on azo bundana diable mais la Saint-Esprit. J'ai compris que eloko muto na zo bundana ye eza Saint-Esprit eza diable te. Na eko fukama na sengi nzambe pardon. Et quand le Seigneur me dit c'est moi langozo lo bezanga muto na zo lo ba na senga ki nzambe signe. Na lobi comme na ebi vraiment na za muto akoyemba penza bien te soke zali lango na zo bondeza ange eza langue ya yo nzambe. Na lingina yemba langue et opesa nga interprétation ya ba chanson na langue ne esika développement ya parler en langue et puis chanter à langue bien aimé nde esika siko na ki ko senga nzambe pardon tant na senga nzambe pardon ne et à partir wana na koma ki ko chanter et puis parler en langue et puis na ko interpréter n'importe quelle chanson na monoko nyonso na ko interpréter ngo à chantant en langue. Je na continue qui vraiment koluke longi nzambe parce que zaki kaka cete comme nazari ko kende na CFMC parce que pas passer kojo ezaki azari ko ya na retraite au moins à fin du mois nyon sozo ya na retraite pendant ko sunga biso to za ko kende kuna na bande kuna nga msusu nazo continue ko kena MFM nazo continue et comme ki mama moko fait na kina Kinshasa parce que depuis naya depuis 2015 natika ko zonga Kinshasa te na bibon na kendo ta la famille na Kinshasa bien aimé na kenda na 2005 tant on a commis na kenda Kinshasa tant on a commis na Kinshasa nde esika donc au fait chaque fois ezala ki kena katia vinanga makambo bango basala so ba moni neti moi étoile moko bo elingé bima omona bakangé yango yango koma ki kena koma ki na balliance belé belé na katia vinanga parce que à chaque fois so ki nzamba linga ça quelque chose bakangi à chaque fois so nzamba linga ça quelque chose bakangi et koma ki problème ya mbongo donc likambo ya mbongo etele melanga nazaki depuis na na mboko na tikala ko yeba problème ya mbongo na banque ti ba ekotinde langa mwasi moko boye ayeko senganga chèque
na pesi échec a ebisinga non comme eza kombo na nga te pesanga chekier na ebi ke nga na ko sala moninga na nga mabe ya ko sala o ya sala ki nga te na zwa ki confiance na pesi identité na nga na chèque na chekier na pesi nzokande mwasi wana azalaki na banyongo soki ya ba 800 euros ya ndako 800 francs à l'époque ya ndako mwasi wana senga ki nga na sunga epo azaki malade na fungwela ye téléphone portable pour babando benga en hôpital. Je l'ai fait par l'amour de Dieu, mais à sumbelango balobaka sumbelinga ligne na fongole li ligne ya ndako, donc na kata ligne za ligne extrait ye na simananga abenga na agence abenga na kombo nanga a fongola ligne internationale. Un jour na vandika bona moni France Telecom ba kati ligne nanga ya ndako na kenda kuna ba ibisinga madame ozana nyongo mo ya 3000 francs comme na linga kozwa problème na biloko administratif na ici bango nazo futa 1000 et 2000 etikali bo bando tindela nga na facture le temps que na sala loko wana mama wana azwa chéquier nanga akenda ko pesa au moins 7 chéquiers et pas ya propriétaire na ye pe kota na compte nanga futa na mbongo nanga. Bien aimé, c'est vraiment la sorcellerie. Na vandika bonazo zela epo ya kotike langa chèque azo lo belo kote na eko benga yo te chèque na ona tike ona boîte aux lettres. Ah, ozala ke pa nanga akomo matite bo na lo belo kote. Na yo kika Saint-Esprit après une semaine, Saint-Esprit a singana ke na banque na ke ndotala. Na tala boe a kotisi donc ba koti nan ni propriétaire a kotisi deja ba chèque nyon son ambala moko. Basi ba bendi deux chèques ou trois chèques. Donc ça allait à peu près bah 3000 euros. Donc ça linga na mbongo ya ba téléphone et tout et ezaneti mwa swana ale linga 6000 euros na mwa moko. Na kenda na banque n'explika mwa swana elle était vraiment très gentille. Le bon moni ndengo ozipsanga na ebi kozo ipsanga vérité. Mais avec ça soki to sala ngo ba kondimate. Il faut to luka tolo bake eza chèque volé ya ke ça ke bakoki ko bloquer donc ba chèque wana na zako obligé ya ko sala tant on a sali parce que à l'époque on a tozaki vraiment na papa Jack ye mutaza osunganga azo sunga biso na pe mwa siwana na benga papa Jack tali kambo boye papa Jack bokechu papa dobi osali bien parce que choix mususu ezate parce que na lobi tant makoyoka ako benga opo ye biso ke na ze impoli fisi na salinga boye Yebisa ke fisina sa benginga pa yebisanga buzo bosali. Depuis jour wana bien aimé na koma ki na ba problème ya mbongo tu ne peux pas imaginer. Na vivre kaka na vie a passe ya mbongo, mais na sala kana za na salaire. Na okende na banque bonazo ka za na 10 na 2000 euros na koma kuna na na 1000, na na 1200, 1500 mais na salaire le côté. Na yoko kende na Kinshasa mwa mukeo ebatika ki na maboko nanga bien aimé par la révélation que Seigneur ayaki kolakisanga yango balongola maboko nanga spirituellement ya bien ya Nzambe mwa so ya bundisaka nga ndeko nanga ya mwasi nera monique maboko ezo travailler quand même mbongo eza quand même na maboko alongoli maboko nanga spirituellement atiena batia na placard na bango ya ténèbres bazui ya bango na banyei bapakola na maboko nanga kozonga na zonga ki avant na zonga tokutana frère Patrice aipsinga ki nazo ya na fin de l'année poto sa la ba service ya clip oyezala ki tribunal. Tant on a commis awa, je pense c'est ça là qui bat deux mois frère parti ça est colandanga to bandi ko ça la ba clip à tribunal le 2006 né aiko benganga le bino serfisti nazana producteur moko boye o ba pesinga je pense akoye pa nayo comme à l'époque ngam tu nazai ko gérer biloko à frère parti c'est ba cassette naye mtp awa né producteur wana aiko ya qui est mon frère Junior Makenero. Aye koya tango aye akutinga to sololi, c'est leur frère parti sa ke, il fallait to koutana chaque fois pour na kotala makambo ya distribution. Ne mouko msusu na moni ki aza producteur, mais quand même aza mouto yo pe a sambelaka. Na koma ki vraiment na souka, na za na soutien li susute, papa Jack aza y susute, na za y susu na moutoute, na MFM eza ka ba prière générale,
po ba landela yo penza penze zati na yo ko senga eli sungi yebisi papa naza vraiment na besoin ali sungi a prière ye esika siko ya yusa kinga lo binga na ko sunga yo menga naza na parole makambo ya délivrance penza na me na na sala kango penza te menaza na papa nanga na Kinshasa na obenga papa nanga asunga yo bien aimé kala mingi te ayebisinga comme tozo sa musala frère Patrice awa il faut longwa na Lyon aya na na Paris mais ayebi sika ovanda te asinga nga place na binda kweza ya Nzambe avanda ki awa tango siko avanda nda ayebisinga to banda ba prière to kota prière a une semaine bien aimé ayeko benga papa je pasteur José Bougie tunaki nani na Masina Aiko benga ya bi papa naza na ndako ya servante moko boye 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 a expliqué mais moi soit naza na grâce mais makamu na ezo marché te soki ko sunga ya ta ponanga en tout cas siplia parce que nga na ebay pasteur José te pasteur José e bisi e bosonga bosem bosomba carte na butu bo benga nga tel air to somba carte to bengiye to solana pasteur José Bozit a e bisi nga lobi to kota na no prier to e ba destiné nzambe akope sa biso directive nini nde esika sikoyo na bandaki donc na 2006 to bandaki ba prière na pasteur José Bozit na frère Junior Makenero na kati ndako to bandi ba prière to bandi ba prière to bandi ba prière nga ezala kite ke o na koma prophétesse ona sa musala nzambe soki ndenge nini et na kati ya ba délivrance tant on tozo sala ba délivrance ne nzambe ayeko visiter nga na nani na ministère prophétique à travers ba prière to zaosa na pasteur José na nzela ya nini ya ba prière ya ba prière ya ba prière na eko lo bana papa na bi bon il faut na koma na kisha quand même au sala nga délivrance se place parce que ya téléphone pe to sali ming ne esika na ya ki ko kende na Kinshasa tant on a komi na Kinshasa to sali délivrance na pasteur José nde molimo ya tata nanga eye ko bimakati nanga pona ko yebisanga ke azala ka mari de nuit nanga to botama na misato c'est-à-dire papa aza mari de nuit a basi ya bana nyonso bande konanga a basi ya mibali ya bande konanga a basi ibayaya pe baleki moi si o ya sala ka misala ya papa ya za femme de nuit a bande konanga nyonso ya mibali donc aye ko kopé sa révélation ana habito botaba na misato na nini na monte wana pasteur José ebisi alobi ye azana mwana moko mwana bana na baza ba demo baza bana te na zoti abango moto sikoyo sikoyo azo etuna nga soki yo boinga sikoyo bana na donc pasteur José bandio bonte la bandio bonte la abandu au fait nzamba sala ki grâce quand même na yo kamaka msusu papa bandi koloba tangelinga un grand politicien na Kinshasa oyaza aussi moi na chef coutumier alobi na regretta ka tenge na mona ka mutuana et que nga ba oyanga na bebisa bango baza na droit et le côté donc passe na passe mais moninga na nga quand même atika bana batanga menga na bebisa beti de abana parce que José ebise siko il faut boto sala nini abina za di susu ne loko ko sala te kaka oyo mutu wana yo zo bonde la yo na ye ye mutakosa a quelque chose nga na susu ne lo kote nde sika na ki koyeba revelation ya mai o na zaki komona na kindu abi a partir na nde na bebisa vina ya zaki mwasi moko ya zaki na mayele mingi na bebisa mayele na ye bien aimé bolimbisa nga likamu na lingina lo beza témoignage et na témoignage eza na makambo ya buzoba na makambo ya salité papa nanga lobi azwa stylo nanga ya classe atia ngo na masoko na yeba donc ndenga kundama wana kundama na mayele nanga il faut donc ndenga loba loba parce que José lobi aza na mayele yo mtozo loba kaza mayele ti donc yango na baby seti dina ye mais azaki mwasi moko mwana moko très intelligence et mayele na ye tozo utiliser ngo na ténèbres donc to longola nyonso parce que José biso ki atanga ka bible c'est-à-dire azana mayele soka atanga ka akomaka c'est-à-dire azana mayele yo mtozo mona abandi ko sala délivrance ya papa wana po longola katia vinanga c'était terrible non na mona ba manifestation ya bongoti na nuna mona motema mabe ya mutu ya bongoti tant on a zongin awa na poto
na bandi siko ko bunda bitumba na tata na nga face à face. Donc comme ils sont na zo lota papa na nga toza ko se trouver na fête moko boya zo landanga. Bien aimé, un jour na lali pongi nzamba zo la kisanga sani ya papa na nga azaki ko lela sani wane zaki mutu na nga. Donc azwa mutu na nga yango nde koma ki sani na ye aye ko lela biloko akolia. Na lela mingi na bina sala tato yo nini pona ko détruire vie na nga boy. Tant on azo bondela na ye ko lota kimi na matiti bien aimé na ndoto e na monike na zoki awa. Na lamuka na tongo na kuta makila na zoka pe réellement awa na za na cicatrice ti lelo. Et jour wana nde nzamba kabolanga n'esprit ya papa nanga depuis wana na mlota ka Yesu te siko pasteur Josa tunye me yo yaka ndenge na bi oui na yaka monanga te parce que tellement bon de la ka mingi tango nga na ka na sali makambo nga na sali avant na kende na longoli na effacer ba vision na enyonso nga ya monaki après nga na kenanga. Mais tellement bon de la kamingi na zo sala ngo peza na muto ya zo utiliser esprit nanga na lembi. Mais atangela biso kombo ya muto angote. Na continue ka kobonde la nzambe ba nazaki na mwasi moko boye na kati ya ndako awa. Mwasi wana le komi moma ke siko na bandi ko mata na ba prière ba utiliser ye aye ko touchenga awa na tolo bien-aimé na koma ki mabele tala mabele bilai. Ma belle bilai ti awa na binga pasteur José na tongo na bi papa tala likambo boye boye abi a rien diable azaka soki neti alinga tika otika mutu yo donc mbala moko ti to banda ko bonde tout ça 3 jours à prière na pasteur José tongo midi poko ti na loba na nzambe na ko changer nini numéro te eloko tenga na ko tika la kandenge na zalaka ti nzamba e ko bikisanga donc il y avait tellement makambo donc ce qui na bandi ko raconter moko na moko témoignage ko sala ta 20 na mona ki passe ba chaîne prière na continuer na pasteur José na e ko kota siko na service. Il y a délivrance. Donc, en même temps, na zoluka délivrance nanga, en même temps, nzamba zolingana sale laye, to continue ki na pasteur José, et batu, oh, suko na koma yeko sunga bango, ko délivrer bango, na zo délivrer moutou, au moins na toye ko koma, vraiment batu ebele toye ko fongola église. Tant on te fongole église, batu wana bazo linga, parce que presque batu nyonso nga, eza batu nga na yeba bango na souffrance, na linga ki babika, pona moni nzamba biki, singa nzamba pe singa ministère, na kokai ko tika batu wana na souffrance wana te, na koma ko benga bango pona sunga. Mais bien aimé, ces mêmes personnes de bango baki ko détruire nga, le ba moni nzamba komo utilize nga, ba komo benga même frère junior, pona ko akize nga makambo na ebite. Naza mutu oyo ke naza la bakizasyon mutu a yebingate ba betelie li solo nanga sa verifio mona mutu a monye lo kwa nane te komi vre. Bakizasyon ya lokuta pe ya solo, ba mutu a koyi nanga sa nasala ye lo kote, ba tuwana ba sangana ba zake o mwen 5 na 4 eglise ba sangana pona ko detruire nga, pona ko kabolanga na pasteur José po bazo mona ke, ba mwen fo baza la osi ba profete, ba profetese, yinka kanga nenzan ba lo belaka nga kaka ngande nzambe tout le temps na kati a veye nga mtu na zomo na ba vision donc ba sala tout et sala ki ke un moment na koma ki fatigué parce que koma ki bango bazo sala je ke pasteur José a lobi boy bango ba memi malobonga na lobi te ba bi pasteur José ke fistine a lobi boy comme na linga kozwa problème na ba sala nzambe te na se retira ki na bino na zaza fatigué. Naza fatigué mais ngana pasteur José toza na biso na problème mais attends mon côté ti lelo parce que ti lelo toza la kana et ensemble na ekotika la ngamoko e butute nzamba yeso ke nzambe so pe diable ba tutu batikira na tikali ngamoko et koma ki tango na koma ki sikoko bonde na bi Seigneur na senge attend mwana moko na kati ya famille nanga aye ba yo nzambe et en ce moment nzambe au moins j'ai dans cela qui va prier au moins 6 mois ou bien 1 an né na yokoyoka mtu moko abenga ke nyes nanga moko na Italie nzamba visiter ye akomi prophétesse na komisa ki nzambe mingi na benga ye j'habite soki ye mtu abenga nga u nga mtu na benga ye to banzo solawana tusanga abina komisi nzambe parce que famille ezo senga batumi bale misato ba ebi nzambe to bondela to continue ki
na zonga ki nanda kona ba intercession encore lissou na ba tu ya Italie tozo sala ba prière en ligne tout papa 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 et koma ki moma. Donc mère pasteur José Asunga Kinga Makasi, c'est un père oya azala ki même na niveau prophétique ezala ki ke mutu mosala nzamba azoti a kombo na ye âgé azoti a ministère na ye âgé azolo ba aluka ndenga ko donc ko travailler prophétie katinanga omona ko loba nzamba lobela biso a travers sœur Fistine po na likambo ya ministère nanga en tout cas nantika la koyokate mais ce père il a fait vraiment ce qu'un père peut faire omona oyebi prophétie muta oti ko prophétiser ce ka ko loba na n'importe quoi nyoso nzamba ko tia na munoko ko loba mais atika la koyoka son ite ke na ko lobelo ko moko a mabe donc manière oya a travailler nanga po prophétie nanga ezala vraiment grand parce que ayeba ki ke soki na lobi makambo ya ye moko a kozala sûr que makambo na zo lobeza sûr donc atia ki bo moto na ye na je ministère na ye na je po nanga to bandi ko bonde lo mona nzamba lo bila biso a travers de service no mona na lobby na lobby na lobby tango to katia ebisinga voilà la kisinga ba prophétiser boyo lo bi eza vrai mais boye boye azo la kisanga comment na ko ki ko saisir nani message même ata nzamba pe singa eza ba message msu na ko lo bango na miso a batuté donc on a travaillé à format kinga vraiment ata ke papa na kati na ministère prophétique. Tango na komi siko na ndako nga moko na zo yebelo kwa kosala te, bien aimé na eko sisa bitumba ya papa, na komi siko bitumba ya ministère na bomoto nanga. Nani kuzi nanga moko ayeko benga nga la grande eza na batu moko ba mama boko boye na Paris bazo sala retraite ya 21 jours. Nzambe tango a visita kanga bien aimé ayisanga makambo esenge na sala na kati ya makambo na lobi jamais okoki ko sangana na ni serviteur de Dieu ni servante de Dieu ni na batu o ezake bazo sala prière soki nanu na bondeli po ya pesanga nzelate soki na sali bongo aye kinga na koti parce que na moment oyo ba fo ba komé belé comme nazana nous jeune prophétesse na koye ba makambo nyoso te fona zela ka réponse na ye tellement na umela ki na ndako na longwe na MFM nazana si FM c'était nazana église a kokende te tango ba pesa kinga yi eza pona ngeza ki nete opportunité mais c'était pas ça nzamba eko sungana eko kende kuna nzamba salela kinga ya minene nzo kande mutu oya zaki tete ya makambwana azalaki na Jezabel eza une femme qui faisait des ba azai ko saba makambu ya butu ça naye ba comme ngana kende ki na tuna ki nzambe te Dieu aussi a permetta kingai ko révéler nga yango te à ce moment nazaki susu na pasteur José Tende nazaki na benga epona ebise za boye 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 donc e community na kominga moko. Et quand je suis arrivé là-bas, nzo kande moi sona zaki na misala mabe azaki ndoki. Et moi sona tango a moninga, donc balinga ki siko ba kutani na famille nanga, ba sangani siko bien ke ba kanga nini prophétie, ba kanga vision, ba kanga makambo nyonso na kati nanga. Mais comme bango balobaki ke balukinga bazoko kakozwa nga te, ba ekoye bisaye ye moi sona a ma femme de nuit nanga parce que c'est l'un des bakuki kokota na vie nanga pour ba détruire. Bien aimé nzamba linga kite. Na yeba kite parce que nzamba yaki lisusu ko révéler nge loko wana te. Na continuer na moi sur na ko travailler na ye moi muke mais il y a un moment quand même je commence à sentir que makambo ya zoloba eza nango penza ya nzambe te. Ndeni na ko sala. Na komi ko comprendre mais na zo comprendre penza te. Toyeko kende na Toulouse. Tango toyeko kende na Toulouse, nde sika sikoyo, bakutana na ba grande terre nanga na ba batu ya famille nanga po ba détruire nga. Na yokaka tozo sa délivrance ya moi si moko boye kuna na Toulouse, tango to sili si fallait ko bimisa biloko ezaki na ndako to bwaka. Tango na kena moi so na landa na sunga epo na ko bwaka biloko wana, na okinete esprit moko boya mbwa. Eye na sima nanga ebetinga na baluki na bandi ko intercédé tant on a zongi awa donc c'était vraiment terrible moi siwana akanganga donc
anakati ya mulangi. Atianga na kati ya mulangi penza kanga bien bien pona kukanga badon nanga nyonso. Na zonga siko nzamba ebisinga na kota jeune ya 40 jours. Na jeune ya 40 jours wana mutu nyonso ya kobenga koloba na mutu te. Yango bien aimé soko za pembe nanga na ebisio na kota jeune na lobi na yote ko douter na yote parce que za lolenge nzamba tambisanga. Soki nzamba tambisaka o lolenge mususu kolinga te façon nzamba tambisa o pral tambisa batu nyonso parce que situation na nakuta na ngola ba problème ebele. Tango na koluka na kota jeune mutu alingi fo na ebisa e. Mutu alingi na loba oso ki yo eza ya nzambe nzamba boya oyebisa batu pwani eske ba jeune nyonso ndina koyebisa yo donc esali ke nzamba lobina kota na lingina la kiswe lokomo parce que ozo comprendre te avant même wana na kendeke pa nae parce que azaki ya luka sa l'église il fallait na sungae lundi tango na zo la muka na uti ko suka pona kende pona zao kende vendredi to bondeli na butu nyonso ti lundi na ke musala. Tant on a zo bima na salle de bain na si kola tapona ebise kinga na kei jour ango na la musa ete bien aimé nzamba fongolanga misu tant nzamba fongolinga misu nzamba ebise omoni mutozo la nae omoni mutozo ya kosunga ba prière na mona serpa muto alali na kati ya nini ya yetoko wane sika tozala kola langana mwasi wana kabi seigneur qu'est-ce que abi voilà mutozo ya kosunga tala vina et taleta damnai aza ya nzambe te aza muti ya misala mabe na la musa ete na zwa kabiloko na nganyoso na malembe nyoso na fongola porte na kenda donc ti lelo ngana mwaso na tutika pe kokuta na isute ki ka koluka nzambe koluka nzambe qu'est-ce qu'a sali mobali na ya ekolukanga ayebisinga que et si ka bozala kawana na ebike batu nyonso baya kawana baza ya nzambe mais yo za esprit supérieur parce que akoma ki ko déranger même mobana ya détruisa ki vie a mobana si ko ebisinga na sunga na ba prière na okay ko sala autrement te mwa swana eko bundisanga ya ko sakana te abundisanga donc azo elanga na butu alo bisoko koti makambo na ko bomayo azo luka abimelanga neti mwasi na mobali na kati ya butu me nazo découvrir nzamba azo découvrir azo faire découvrir nga ti akoma monique azo ko kaye moko te ake kozwa mwasi msusu ba komi bangomi bale bazo bimelanga na tuni nzambe nzamba lobi parce que osangisa ke alliance ya prière na bango osangisa ke alliance ya makambo ebele ya ko bonda na bango ko vanda na bango nga na ebisa ki soki okeyi makambo otuningate na kotika ona obando travailler na yo mokomo na ngai soute parti ya makambo wana na komo yo kaka ka mena mona seigneur jésus boyeza ki difficile na zari su komo na ete me na komo na vision ya makambo susu na koyo ka ekute na ko prophétiser me ye moko le christ na koma ki susu komo na ete bien aimé donc awa nga na ngina pesa bino pona komi na suka pona ke mbala sima tokoye bandenge nini to continuer nini témoignage donc nazo pesa bino toujours ba verset o ezo sala que o esunga penga o e sala que nelo na koma ko témoigner liboso na bino pona makambo sa nzamba sali na kati na vinanga eza ba force moko o eza na kati ya libota wana ba force maléfique ba force moko o ezali kindoki o ba pesaka héritage na kati ya kindoki wana nazo pesa bino ba verset nazo pesa Genèse 37 verset 5 à 11 Genèse 37 22 à 20 à 28 pardon, excusez-moi. Exode 1, 15 à 20, Matthieu 2, 1 à 6. Bokomo na neti na Matthieu, eza neti Hérode. Hérode eza moutou a linga ka détruire, donc destiné à Jésus même, le Dieu lui-même. Donc eza ba force moko, komo na ngo neti eza blague te bien aimé. Tango omi moni na kati ya makambo, il faut luka délivrance. Kenzambe akoka kosunga bino
nambalasima na koeba ko fongola bino makambo ya prophétesse wa enfin pas prophétesse ya esprit wana ya mwasi wana oya sali na kati na vinanga menzambe apesanga elonga parce que tokota ki na mozindo ngana mwana nanga pe na sungaka ya prophétesse nani Julia et nzambe vraiment a sala makambo ya minene a déloja sala makambo mwasi wana sala ngana famille nanga au fait nazala ki a chaque fois même l'église soki na koti soki ndoki aza na kati église wana il faut famille nanga ba sala association na ndoki wana po ba détruire nga et na bosana ki batia ki esprit moko boye na kati nanga esprit wana ezala ki chaque fois soki na ken église soki na komika na porte église esprit wana ebimi c'est-à-dire soki pasteur aza ya nzambe te po a mone loko eza kati nanga eza te do ba bimisi makambo nyonso ya mabe batia kati nanga nga na zongi na koti na église bo moto nanga nyonso bako bondela na moto aza na droite na gauche nanga moto aza liboso moto aza droite mais nga bako lekanga bazo mona kana za bien esprit wana kenda ki ko si le papa Serge José na Kinshasa tant on a kende ki na komi na Kinshasa na moni vision on dirait ce que loko nini na yeko expliquer parce nga bi parce tale loko na moni boy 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 parce José akangama na ndako toute la journée il fallait ye banzamba lobela eza nini nde Seigneur a yeko révéler que za esprit wana tant que esprit wana eza na kati na ye ato sali délivrance ndengeni parce que tant ya délivrance esprit wana bimisaka nyonso et tant yo silisi tant abondeli azongisi tant to bandi prière et pas pasteur José na Kinshasa Pasteur José a tia bougé à l'obit toko bonda ti faut bouger si là. Eza bolo bate keza kindo keza kandenge ya ko motiver batu na prière po bino bolinga ko interpréter kaka. Et à l'obit faut to bonde la ti bouger si là. Tant on bouger comme na souka pasteur José bonde po na bana nyonso et comme il tourne nga na Monica elongi a pasteur échanger. Ah, nini nde na yo ki prière passer bina ko bonda po na yo awa teto kitana se nde abandi ko bonde la nzoka nde esprit wana siko tango ka passer a simbinga esprit wana bimi ndenge comme d'habitude bimaka passer a monier siko nde passer a bandi ko bonde la ko zonga isusu te na kata vina e parce que yo sala kaka bongo abandi ko bonde la esprit wana de loin parce que Seigneur a si a révélé que Dieu vous bénisse.